Uzamwana oyo Nzambe abota Uzali mubimba ya tata Nzambe Kumbona yo eleki Mako onyoso Tata loba banjelu Basanjola kayo Balingami kati na nkolo, frères et sœurs na kati na nkolo Yesu Kristo. Boye kimia na nkolo Yesu Masiya pe ngolu na ye ezala likolo ya moko na bino na kombo na nkolo Yesu Masiya. Boye chaîne oyo ya télévision chrétienne La Révélation de Jésus-Christ na nzela na YouTube oyo ebani na kombo na CTVC, La Révélation de Jésus-Christ, ezali na esengo mingi pona tina na koyamba moko na bino na kati na biso na nzela ya mateya oyo sujet na yango ezali sapin ya Noël, ezali elembo ya nzete oyo Adamu na Eva baliaka mbuma. Nzete ya sapin oyo ya Noël nzokande ezalaka elembo ya nzete ya Eden, ya elanga ya Eden oyo Adamu na Eva baliaka mbuma. Boye balingami na biso na kati na nkolo Yesu Masiya yambo toleka kati na kokota na kati na mozindo na kati ya mateya oyo tokoleka kati na kosenga na bandeko nyonso moko na moko sima na kolanda mateya oyo bokoki pe kokota na kati na chaîne oyo pona tina na kolanda mobimba ya mateya yango oyo bokokuta na video mosusu oyo titre na yango ezali ete Noël ezali feti ya basatana. Boye na kati na video oyo ya Noël ezali feti ya basatana bokokuta mobimba ya mateya oyo tope ndambo ya mateya oyo ezali kosala ete mateya oyo ezala mobimba ezali na kati na video oyo. Boye soki mateya oyo esili sima na mandambo na ngonga nde tokoleka kati na koposte video oyo ya mobimba na yango. Soki olingi oleka kati na kozwa mateya oyo mbala moko na kati ya telefone na yo tosengi na yo ndeko mwasi pe ndeko mobali oleka kati na kosabone directement. Soki yo osabone oklike abone tangu na tangu tobanda koposte mateya ekobanda koyela yo na telefone na yo to pe na ordinateur na yo automatiquement. Boye okomona elembo ya mateya oyo ya mobimba na yango oyo tolobi ete Noël ezali feti ya basatana okomona yango na babilembo oyo to bafoto oyo ezali komona toko expliquer na kati na mozindo elembo moko na moko oyo ezali kotalisa ete Noël nzokande ezalaka feti ya basatana. Kasi kolanda oyo tozosala sikoyo kolanda ebandeli na yango okoleka kati na komona solo Noël ezalaka feti ya basatana. Boye na titre oyo tokoleka kati na komona sikoyo titre na yango ezali ete nzete ya sapin oyo ya Noël ezalaka nde elembo ya nzete ya Eden oyo Adamu na Eva baliaka mbuma oyo memela biso pasi oyo tuzana yango na kati na mokili yango nde esala ete moto abungisa Nzambe bonzambe mobimba na kati na ye moto abungisa yango pe moto atikala bolumbu elingi koloba ete lokola yo bungisi Nzambe ozali lisusu na nguya te pouvoir ezali lisusu te okomi moto okomi vide okomi pamba pona nini po ete obungisa bonzambe. Nzokande tango Nzambe akelaka moto ataka ye na kati na elanga na Edena Nzambe apesaki ye elanga na Edena lokola paradis pe atondisaka biloko na bomengo boye moto azalaki moto akoumela na kati na mokili libela na libela oyo tozali koloba ete azalaki na vie éternelle. Boye tango Satana aye na nzela ya nzete wana akosi mwasi pe mwasi aliembuma akepe kopesa epai ya mobali na ye tango mobali aliaki mbuma
nde miso na ye efongwamaki mpe amonaki ete atikalaki bolumbu elingi koloba ete nyonso oyo ezali kosala ke moto azala mpenza mobimba na bomengo na makambo nyonso na kibonzambe na nguya na pouvoir likolo ya satana nyonso tu wana moto abungisaki yango tokoleka kati na komona na kati na mozindo boye sapin yango ekoma lisusu sapin oyo ya Noël ekoma lisusu elembo ya nzete oyo ya Edena oyo Adam na Eva baliaka mbuma ndenge nini yango ete biso na bino tukokende kokota na kati na mozindo po ete moko na moko aleka kati na kososola miso na eleka kati na kofungwama oleka kati na komona ete solo okoki kolinga eloko ya bongo te ya mbindo ya bongo ekotaka na ndako na yo to pe yo moko bimisaka mbongo po kende kosomba yango me kasi yambo yo koma na niveau wana mon frère ma sœur ndeko mwasi mpe ndeko mobali esengeli biso moko na yo elongo tokende komona penza yango mpo na tina to comprendre ke ezali makanisi na biso te tope mayele ya biso moko te balingami na kati na nkolo Yesu Masiya ndenge tolobi ete tozolinga maintenant kokota na kati na mozindo mpo na tina na koluka koyeba ndimbola ya sapin ya Noël elingi koloba nini. Sapin ya Noël ezalaka kaka yango moko te ezalaka pena oyo toza kobenga badekoration ya sapin soki moto asombi sapin ezali kaka nzete ya pamba ye esengeli aleka kati na kolatisa yango alatisa yango atia babilembo nyonso tu oyo banda kongenga boye elingi koloba nini bilembo wana mpe tomonaka ete na nzete ya sapin baselaka biso bambuma oyo ezalaka mingi motane ezalaka couleur rouge ekozala mpe bacouleur jaune to bacouleur ebele mais couleur mpenza oyo eyebani mingi ya rouge ekoki koleka kati na kozanga te to bambuma kaka na mokuse boye ndimbola eloko moko na moko wana elingi koloba nini po ete osalaka eloko bayela yo eloko osalaka yango me kasi yo esengeli oleka kati na koyeba ndimbola na yango elingi koloba nini ntango yo oyebi te boye ndenge nini yo okoleka kati na kososola ete eloko yango ezali malamu mpo na yo to ezali malamu te yango wana mpo na ntina toleka kati na kozwana kokota na mozindo mpo tososola ndimbola ya biloko nyonso tu wana babilembo wana elingi koloba nini tokende kozwa mokanda na Luc chapitre 1 verset 1 à 4 Bible le Biboye. Plusieurs ayant entrepris de composer un récit des événements qui se sont accomplis parmi nous, ezalaki na bato ebele oyo moko na moko asepelaki ete akoma makambo oyo na mobimba na yango pe na mozindo na yango ndenge yango elekaki na kati na biso makambo yango ezali makambo nini. Verset 2 suivant ce que nous ont transmis ceux qui ont été des témoins oculaires dès les commencements. Tokanga mo oyo dès les commencements et sont devenus des ministres de la parole. Bibi lobi ete kolandisama na makambo oyo bayebisaki biso na ba oyo bazalaki wuta na ebandeli elongo na nkolo Yesu Masiya bango nde bamonaki na miso Yesu Masiya kosala musala na Nzambe bamonaki na miso nkolo Yesu Masiya kosala ba miracle bamonaki na miso na bango nkolo Yesu Masiya tanga seki pe abandi kobimela bango pe asololi na bango pe aliaki na bango bango wana nde bayokaki Yesu Masiya koteya bayebaki mungongo na nkolo Yesu Masiya bango wana nde bakobenga bango na lopoto ba témoin oculaire eli kolobete bango nde bazalaki wana penza utane bandiliti na suka bango nde babetaki masolo ndenge makambo ezeli koleka kati na koleka ndenge nkolo Yesu Masiya azali koleka kati na kosala tanga bakamaki na kati na ekulusu pe sima nango ekosekwa na ye ndenge makambo yango elekaki yango ndeko Luc ye azalaki munganga azalaki médecin azalaki te elongo na bayekoli na nkolo Yesu Masiya pe atambolaki na nkolo Yesu Masiya te kasi tomona kete médecin oyo akoma mukanda oyo biso banso totangaka na kati ya baevangile to na kati ya bondeko ya sika oyo makomi ebengi ete Luc boye makambo akomaki yango aza koloba awa makambo nakomaki ezali makambo oyo ngai moko nakendaki epai ya baye oyo bazalaki elongo na nkolo Yesu bango nde bazali ba témoin oculaire eli kolobete bato penza bazalaki elongo na nkolo Yesu Masiya oyo bamonaki na miso na bango Yesu Masiya koteya nkolo Yesu Masiya kosala makambo isi nkolo Yesu Masiya tango bakangi ye basambisi ye tango bakami na kati na ekulusu ba miracle nyonso elekaki wana pe sima na kosekwa na ye boye Luc asepelaki ete akende kokutana na bango mpona tina aleka kati na kozwa penza ba information
to ba mateya ndenge yango esengeli po pose ya Luc ezalaki ete akomela ndeko bakobenga kombo ezalaki Théophile boyani ngati akomela ye penza kaka makaba yoki kaka bongo te mais ya singa sepelaki ete akomela Théophile penza makambo ndenge yango elekaki kobima na munoko ya bantoma ndenge makambo yango elekaki yango na ebandeli ya mukanda awa ya Luc 1 azali koyebisa Théophile ete makambo ngai na komeli yo ngai moko nakendaki epai ya ba oyo bazalaki ba témoin oculaire oyo bavandaki na nkolo Yesu baliaki na ye batambolaki na ye bayebi mongongo na ye bamonaki ye kosala makambo isi mpe nsima ya lisekwa na ye azalaki kobimela bango nga penza Luc na sololi na bango yango makambo nga na komeli yo ezali makambo na yoki biyoka te kasi ezali penza makambo oyo nazwi epai ya bantoma bato bavandaki elongo na nkolo Yesu Masiya ezali po ete yo Théophile oleka kati na koyeba ete makambo nga na komeli yo nakei penza nde koleka kati na kozwa yango na source na origine dès le commencement wuta na ebandeli yango wana nde makambo nga na komeli yo po leka kati na koyeba ete mateya oyo nga na tindeli yo ezali mateya penza ya solo ya malonga oyo ekobikisa bomoi na yo boye balingami soki nazwi livre oyo il y a Luc 1 à 4 ezali pour la tina koleka 4 na koyebisa bino bandeko na biso ezali ngai tende mutu na sala fête ya Noël ezali yo pe tende mutu oleka 4 na kozwa décision que sapin il faut ezalaka il faut que salaka ba décoration il faut ko tsaba mbuma il faut koleka 4 na kopesa ba cadeau ezala yo ezala ngai moko na biso akoki koleka 4 na koyeba te bandimbola ya makambo wana yango esengeli na biso na yo tokende na source po tokende kotuna bato oyo bayelaka biso feti wana ya Noël pe ba sapin po te bango nde bayebisa biso eloko na eloko ndimbola na yango tina na yango penza ezali nini bongo na sima na yango ngai na yo tokomona soki feti yango ezali malamu to ezali malamu te soki sapin yango eza malamu to ezali malamu te bongo yo leka kati na kozwa décision ekokoma sikoyo ntango yo ozali kosala feti wana ya Noël to ozali kozwa sapin kotia na kati ya ndako na yo ozali kotia yango na boyebi oyebi likambo ozali kosala eza lokolo ozali maintenant kosigner ke likambo nazali kosala nayebi yango mpe na ndimi yango moni ntina ete nkolo alingaki biso na bino tokende kososola penza ete makambo oyo toza kosala ezali malamu tozali malamu te oyo ezali kotala Noël na basape na makambo nyonso oyo ezali na ndinga na yango balingami na kati na nkolo Yesu Masiya tokolanda filme numéro 1 filme yango euti epai ya bakatolike ntango boza komona lettre K T na O et donc ba kato de sport dit que catholique ezali ngai tem na tiango kasi ezali chaîne topé site o ezali ya Vatican ya église catholique pona nini biso to kende kolanda film wana pona nini biso to kende kolinga koyeba ezali po ete bango nde moto bayelaka biso feti ya Noël ezali po ete bango nde moto basalaka ete sapin ezala babiloko ezala kana ba lutin ezala ba guirlande topé ba décoration ezala bango nde moto bayebi makambo yango bango nde na bango moto ba fabrikaki yango et le seul bateau na kati ya mokili oyo penza bakoki koyebisa biso ndimbola ya eloko moko na moko kasi esengeli na biso na bino toleka kati na koyeba ete mutu ya mokili akotikala kaka mutu ya mokili azali nzambe te akoki koyebisa ba vérité mususu oyo mususu amoni ete akoki koyebisa te akobomba yango wana tozali na ba témoin misato témoin ya liboso ezali bango moko na église catholique na chaîne ya Vatican bakoyebisa biso tina ya feti oyo pe ya basapin pe tokende kozwa bato ya mibale ezali ba journaliste flamand na Belgique pona tina koyeba ete bango pe bakopesa ndimbola eske ba ndimbola mibale wana ezali ya kokokana te ezali ya kokokana te wana ezali ki bato ya mokili nde na suka tokokende biso na bino pona tina tokende kotala makomi tokende kotuna nkolo Yesu Kristo po yende azali vérité yende mutakoki penza koyebisa biso solo penza oyo ngai na yo po toleka kati na kubika yanga lobaki ete bokoyeba solo pe solo ekokangola bino na Jean chapitre 8 na verset 32 balingami
tokende sikoyo kolanda filme ya liboso ya catholique mpo na ntina toyeba ete ntina nini bango bayelaka biso sapin. Bonjour à tous, ravi de vous retrouver, c'est le pourquoi du comment et... Vous sentez? Quoi, vous sentez pas? Mais si, c'est l'odeur des aiguilles de sapin. Eh oui, Noël arrive à grands pas et je suis sûr qu'un joli sapin orne déjà votre salle à manger. C'est bien, c'est ça l'esprit de Noël. Les enfants qui sont excités comme des puces, les cadeaux qui attendent dans le placard ou dans la cave, les décorations sur les vitres ou sur la porte, bref, ça enchante toute la maison et ça c'est chouette. C'est aussi l'occasion de découvrir la question du jour, d'où vient la tradition du beau sapin, roi des forêts dont on aime la verdure. La coutume remonte à très loin, bien avant Tino Rossi. Entre 2000 et 1200 avant Jésus-Christ, les Celtes fêtent la renaissance du soleil le 25 décembre. Du coup, ils prennent l'habitude de marquer le solstice d'hiver en décorant un épicéa, arbre symbole de la vie. Ils y suspendent des offrandes pour les dieux, qui sont des fruits, du blé et des fleurs. Bien plus tard, au XIe siècle, l'Église, qui se méfiait de ces coutumes païennes, décide de les christianiser. C'est la raison pour laquelle, à l'occasion des mystères, ces pièces de théâtre religieuses jouées dans les églises au temps de Noël, on voit apparaître un arbre chargé de fruits qui est placé au centre de la scène et qui représente le paradis. Mais la tradition du sapin est réellement apparue en Europe en 1546. Pour la France, c'est en Alsace qu'on en retrouve les premières traces, notamment lorsque la ville de Sélestat autorise officiellement à couper des arbres pendant la période de Noël. Pour les décorer, on y accroche des pommes rouges, le fruit défendu qui fait écho à Adam et Ève, ainsi que des confiseries et des gâteaux en forme d'hostie. Mais il a fallu attendre la fin de la guerre franco-prussienne de 1870 pour que les Alsaciens lorrains immigrés fassent connaître cette coutume liée à l'arbre à tous les Français. D'ailleurs, un proverbe de l'époque disait « Là où il y a une famille alsacienne, il y a un sapin de Noël ». C'est pour dire si c'est une institution là-bas. Côté déco, on peut se demander pourquoi on est passé des fruits aux boules de verre. Eh bien pour comprendre, retour en 1858. Cette année-là, une grande sécheresse, suivie d'un hiver très rude, ont privé les Vosges du Nord de tous leurs fruits. Du coup, un souffleur de verre de Moselle a l'idée de créer des boules de différentes couleurs, en forme de pommes, histoire d'égayer quand même le Noël des familles. Et petit à petit, la boule a pris le pas sur les fruits. Vous l'avez compris, le sapin a une vraie signification pour tous les chrétiens. Écoutez d'ailleurs ce qu'en disait Jean-Paul II en décembre 2004 à l'occasion de l'Angélus dominical. Je le cite. « En hiver, le sapin toujours vert devient la marque de la vie qui ne meurt pas. Ce symbole rappelle l'arbre de la vie, image du Christ, don suprême de Dieu à l'humanité. Le message du sapin de Noël est donc que la vie reste verte, et qu'elle est un don dans l'amitié et l'affection, dans l'entraide fraternelle et le pardon, dans le partage et l'écoute de l'autre. Pour finir, je vous propose une anecdote insolite à propos de notre pape actuel, Benoît XVI, et du sapin. Figurez-vous que le Saint-Père a allumé à distance le plus grand arbre de Noël du monde. C'était en 2011 grâce à une tablette tactile. Il a déclenché les centaines d'ampoules du sapin de Gubbio, une ville du nord-est de l'Italie, un arbre qui fait 750 mètres de long et 450 mètres de large. Bon, c'est pas un vrai sapin, hein, c'est juste la forme d'un sapin qui est à flanc de montagne, mais il faut avouer que le symbole est quand même très fort. Sur ce les amis, je vous remercie de nous avoir suivis et surtout n'hésitez pas à partager cette vidéo, à la publier sur les réseaux sociaux, les blogs, les sites internet, bref. Merci à tous et à la semaine prochaine pour de nouvelles aventures. Ciao. Mbote na bino banso bandeko na biso toza na sengo mingi ya kokuta na lisusu. Ezali émission na bino pona nini et natina nini. Boye boza koyeka solo oyo ezali solo ya sapin. Boye Noël ezali koyamba ngo penza na yebi ete pe na ndimi ete bosombi ba sapin botondisi na bandako na bino. Ezali malamu mingi kosomba sapin pe bosobi pe na ba cadeau bombi na ba bibombelo po ete bopesa bana na bino bana batondisi mina esengo baza kozela penza mokolo wana na motema moto. Lelo oyo tokoyekola ete bokoko ya sapin euta wapi. Bokoko ya sapin euta banda kala avant Yesu Masia abotama. Entre mibu 2000 na 1200.
bokoko yango euta na bato oyo bazalaki kosambela moi lokola nzambe na bango. Boye bango bazalaki kosambela nzambe na bango wana ya moi le 25 décembre po ete moi ezalaki kokende po ete malili oyo tobengi neige ekota. Boye bango ntango bakosalela nzambe na bango wana moi feti to mpe baza kobelela ye bazalaki kozwa nzete moko balatisi yango babiloko ya kolia yango biloko wana ya kolia ekoki kozala bambuma ekoki kozala biloko kaka nyonso tu moto azalaki na yango azali kobonzela nzambe na ye. Boye bango bazalaki kozwa bambuma wana mpe biloko wana baza kokangisa yango na nzete yango mpona kotalisa ete babonzeli yango nzambe na bango moi to binzambi na bango. Boye nzete yango bazalaki kosalela ezalaki nzete babengi na français kombo ya épicéa yango bozomona wana na etanda. Kasi ntango tokomi na 11e siècle église catholique oyo ezalaki kolinga bokoko wana te esepelaki ete ezwa bokoko yango ekotisa yango na kati na église ekoma mpe feti ya bana na nzambe. Yango wana lokola ba télévision na tango wana ezalaki te église catholique ezalaki na bizaleli na le 25 décembre bango basalaka feti ya Noël bazalaki kosala ba théâtre oyo tokobenga na lopoto mystère. Alors bango mukolo moko tango bazwaki décision bakotisa bokoko wana na kati na église boye na tango moko bakosala milulu na bango wana ya théâtre ya mystère bato bamona kaka ete batie nzete moko wana na katikati. Boye bazwaki nzete yango batiaki yango na katikati penza epai bango bakosalela milulu na bango. Elingi koloba ete batiaki nzete wana mpona kotalisa ete ezali nzete oyo ezalaki na elanga na Edena na katikati na elanga. Na kati na elanga mpona kotalisa ete ezali nde mbuma oyo Adamu na Eva baliaki nzete na yango ezali yangoyo. Na France ebandaki na ville oyo bakobenga Célestat yango eza na Alsace. Bato bamona kaka ete bazalaki na bizeli mingi ya kosalela bokoko wana. Boye lokola bacelte bazalaki kotia biloko ya kolia mpona kokabela kobonzela banzambe na bango na kati ya nzete yango. Boye bato oyo église catholique bamonaki ete bazwa bambuma oyo tobengi bapomme oyo toliaka sikoyo bakangisaka yango na nzete yango mpona kotalisa elembo ya nzete mpe mbuma oyo Adamu na Eva baliaki na elanga na Edena bakotia bapomme na kati na nzete yango. Kasi nzete yango toyebi ete ebotaka bapomme te nzete wana oyo ya épicéa to pe oyo nzete ya sapin ebotaka nango bapomme te. Bango bazalaki kotia yango mpona kotalisa bilembo ya bamakabo oyo bacelte bazalaki kopesa epai ya nzambi na bango to pe epai ya baklisto mpona kotalisa ete eza bambuma oyo Adamu na Eva baliaki. Kasi mpona nini sikoyo bato batiaka lisusu bambuma ya pomme te na basapin toko tuna mituna yango tokoleka kati na koyanola po siko tuza komona ete batsaka lisusu bambuma ya pomme te kasi batsaka ba pomme oyo bango basali na ba plastique yango tokoyiba tina. Boye ebandaki na 1858 ezalaki sécheresse ekotaki na mokili to pe na poto to pe na France ete biloko ya kolia ezalaki te pe bambuma pe ya malunga ebotaki te yango ete mutu moko oyo azalaki kosala azalaki kofabrike bamilangi bavere biloko ya bongo azwaki likanisi aleka kati na kofabrike bapomme oyo ezalaki bapomme ya baplastique nde yango wana bazwi batiaki sikoyo na banzete yango po te eleka kati na koremplace bapomme oyo mpenza ya kolia yango tomonaka lelo oyo tango bakosala fete ya Noël bazwaka sapin balatisi yango bapomme oyo ezali ya baplastique oyo bato basali mpona kotalisa elilingi ya bapomme ya kolia elilingi ya babiloko oyo ya kolia oyo bacelte bazali kopesa babinzambi na bango mpona kotalisa lisusu elilingi ya bambuma oyo to mbuma oyo Adamu na Eva baliaki na elanga na Edena. Bino nyonso surtout bososoli ete sapin ezali na ntina mingi mpona ntina na baklisto. Bandeko na ngai napesi bino merci mingi mpona ntina na koyoka ngai nasengi ete moko na moko amema masolo oyo mpe ayebisa bato nyonso ndenge journaliste alobi. 5 minutes 10 secondes pour le journaliste et le Vatican. Alors que le 24 décembre sonne à nos portes, nombreux préparent la décoration de leur sapin de Noël. Mais d'où vient cette tradition ? Entre rituels païens et légendes populaires, bienvenue dans un nouvel épisode des Fêtes de Noël pour la petite histoire. La tradition du sapin de Noël est née entre 2000 et 1200 avant Jésus-Christ.
Pour le solstice d'hiver, jour le plus court de l'année, les Celtes fêtent la renaissance du soleil et décorent un épicéa, arbre symbole de la vie. Ils y suspendent des fruits, du blé, des fleurs, offrandes destinées aux dieux. En 354 après Jésus-Christ, lorsque l'Église fixe la date de la Nativité au 25 décembre, cette tradition païenne est associée aux fêtes de Noël. La légende raconte qu'au 7e siècle, un moine, Saint Boniface, veut convaincre les druides germains que le chêne n'est pas un arbre sacré. Il en fait abattre un. En tombant, l'arbre écrase tout, sauf un jeune sapin. Saint Boniface qualifie cet événement de miracle et déclare que le sapin sera l'arbre de l'enfant Jésus et utilise d'ailleurs la forme triangulaire pour expliquer la Trinité. C'est vers 1521 en Alsace que l'on fait état officiellement pour la première fois d'un arbre de Noël. Et c'est Marie Lesinska, épouse de Louis XV, roi de France, qui fait installer en 1738 le premier sapin de Noël au château de Versailles. Naturellement, nous ne pouvions parler du sapin de Noël sans évoquer sa décoration. Au XIe siècle, l'arbre de Noël, symbole de l'arbre du paradis, est garni de confiseries, de gâteaux en forme d'hostie et de pommes rouges qui font écho naturellement aux fruits défendus. Il faut attendre le XVIe siècle pour que le premier sapin s'illumine. Selon la légende, Martin Luther, ébloui par la beauté des sapins enneigés, dont les branches vertes renvoient la lumière des étoiles, reproduit cet effet en mettant des bougies dans son sapin. Coutume qui se développe dès le XVIIe siècle où des sapins s'illuminent de coquilles de noix remplies d'huile à la surface desquelles flottent des mèches. La première guirlande électrique date, elle, de 1882. Elle est conçue aux États-Unis par un ami de Thomas Edison. Et les boules? Eh bien, la première boule de Noël est créée en 1858 en Moselle. Un été sec et un hiver très rude empêchent la récolte des pommes traditionnellement suspendues. Heureusement, un souffleur a l'idée de remplacer le fruit par des boules de verre. Et c'est décoré de millefeuilles que le sapin de Noël devient une tradition mondialement suivie et partagée depuis le 19e siècle pour notre plus grand plaisir. sikoyo tokoleka na journaliste oyo ya mibale oyo ya flamand boye tokoleka kati na koyoka journaliste oyo ya flamand oyo ya Belgique nde yepe akoleka kati na kopesa biso bandimbola boye tokotala bandimbola oyo mibale so ezali ndenge moko tote tolanda boye kala mingi te tokokuma le 24 décembre pona fête ya Noël boye bato mingi bazali koleka kati na kobongisa basapin na bango kasi bokoko yango euta wapi ya sapin tokotala na kati na bokoko ya bapagano epai makambo oyo euta bokoko ya kosalela sapin ya Noël euta bandakala ya mbokolo Yesu Masia abotama entre 2000 na 1200 avant kolo Yesu Masia abotama eza lelo yote boye yango euta na bato bakobenga bazali kosambela nzambe ya moi kombo bango ezalaki ba Celte bazali kosambela binzambi ya moi bango wana nde bazalaki le 25 décembre bakoleka kati na kosala milulu ya kosambela binzambi na bango ya moi bango bazali kozwa nzete oyo babengi epicéa pe bazali kotia babiloko likolo na yango biloko ya kolia bambuma ya kolia mpona kobonzela binzambi na bango to nzambe na bango ya moi pe bazalaki pe kotia bafololo nyonso tu wana ezalaki baoffrandes oyo bakopesa na binzambi na bango to nzambe na bango moi sima na nkolo Yesu Masia akobotama église catholique esepelaki ete efixe date moko mpona mbotama ya nkolo Yesu po ete toyebi ete abotama le 25 décembre te nde bongo bato na catholique bakendaki kozwa date oyo bacelte wana bazali kosambela binzambi na bango na nzambe na bango ya moi bakomisi yango date oyo Yesu Masia abotamaki boye masolo eza koyebisa biso ete ezalaki sango moko oyo kombona ezalaki Saint Boniface
boye lokola bato ya catholique bazalaki na posa baleka kati na koyeba nzete oyo Adam na Eva baliaki ezalaki nzete nini babandaki liboso kozwa nzete moko kumelongo ezalaki chêne. Alors sango wana Saint Boniface alingaki kotalisa pa ya baninga na ete nzete wana ya chêne ezali yango te akei kokata nzete moko na miso ya bato nzete yango ya chêne tan yango ekweli babiloko nyonso ebondi nyonso ebomi nyonso kasi nzete moko moke ya sape ezalaki wana yango epanzanaki te sango alobaki ete bomoni nzete oyo ya moke ya sape lokola yango ebonzami te nde yango wana nde tozwa lelo oyo lokola nzete oyo badamu na Eva baliaka mbuma. Nde bongo sango oyo Saint Boniface azwaki décision pe Église catholique ndimaki yango ete nzete wana nde yango babambi yango kombo ya nkolo Yesu lokola nzete ya nkolo Yesu. Ndenge pe boza komona nzete yango ya sapin ezali na elongito ezali na elilingi to pe ezali na forme ya triangle. Forme ya triangle to ya pyramide to forme ya triangle ekotalisa ete eza na likolo eza na mutu songe mususu na loboko ya mwasi pe songe mususu na loboko ya mobali nde bakobenga wana triangle pour l'église catholique eza kotalisa ezali trinité. Boye na France ezalaki mwasi ya roi moko nde mutu azwaki nzete yango akei kotia yango na ndako oyo ya roi mbala ya liboso po ete panzana na France mobimba. Boye tokoki kolobela sapin te soki pe tolobeli ba décoration na yango te to pe ba biloko nyonso tu oyo eza nzinga ya sapin te fo tolobela yango mobimba yango nyonso. Na 11e siècle nzete ya Noël oyo ya sapin bazalaki kotia babiloko ya kolia babiloko ya kolia nyonso kaka bambuma mutaki kolia ezalaki bazalaki kotia yango na nzete yango. Boye na biloko ya kolia bazalaki koleka kati na kotia bazalaki kotia bambuma oyo ya pomme oyo biso toliaka banzete bambuma ya pomme bazalaki pe kotia yango na banzete yango. Boye bato ya catholique bazalaki kotia mbuma oyo ya pomme wana ezalaki mpona bango mpona kotalisa ete botala mbuma oyo ya pomme oyo eza nde yango oyo Adamu na Eva baliaka nelanga na Edena. Boye lelo oyo bato mosusu bakomona basapin mosusu bataka babougie. Donc mutu oyo ayaki na likanisa kotia babougie na sapin ezalaki Martin Luther ye oyo asala église ya protestant ye nde mutu amonaki ete esengelaki abakisa babougie po ete engelaka na butu. Yango lelo oyo bato balongoli babougie sikoyo bakomi kotia babiloko epelaka mwinda ale batia yango na prise po ete tango batia yango na kati ya prise baminda mike ezali koleka kati na kopela pe sapin na butu ezali kongela. Ndenge moko Martin Luther oyo asalaki église ya protestant ye atiaka babougie sikoyo lelo toza kosalela su babougie te nde bakosalela bangelingeli wana oyo epelaka mwinda ye moto abandaki likanisi wana. Boye boule oyo ya sapin oyo eyaki ko remplacer to pe eyaki ko longola po ete balongola ba pomme ekoma ba boule oyo tomona kwana bato baliaka te kasi basali mpona kotalisa lokola ba pomme oyo Adamu na Eva baliaki ebandaki nde na France. Ezalaki po ete kokauka ekotaki na kati ya mokili biloko mingi ya kolia ezalaki te nde mutu moko oyo asalaka bavere azwaki likanisi asala bapomme oyo ya kosala na bamilangi to na baplastique. Yango lelo oyo tokoma kosalela sapin na mokili mobimba balingami na kati na nkolo Yesu Masia. Boye wana touti koleka kati na komona bandimbola ya bato mibale oyo ezali bobele ndenge moko. Soki tozwi journaliste oyo wana ya Vatican alobaki pe kaka ndenge moko na ebandeli ya makambo sapin ezali te eutaki na kati na Biblia eza pe feti pe ya bana na Nzambe te na ebandeli. Boye kosalela sapin eutaki na bato bazali kosambela binzambi oyo tokobenga lelo oyo Bacelte yango bazalaki bato ya mboka France, ya mboka Europe, basangalaki ba mboka Suisse, bazalaki mwa mingi bango na tango wana nzambe na bango azalaki nzambe ya moi. Boye le 25 décembre nyonso date wana ezalaki date oyo bango bazalaki kosangala pona kobelela nzambe na bango wana ya moi. Ete nzambe bango aya azonga po ete malili eleki makasi. Boye bokoko wana bato yango bazalaki kosala kaka mabondeli kaka bongo te bazalaki kozwa nzete moko oyo tobengaki epicea oyo bozomona wana na etanda bazalaki koleka kati na kopesa mabonza na babinzambi na bango wana ya biloko ya kolia ndenge tuti koleka kati na koyoka. Yango lelo oyo bazali kozwa bali ko remplacer yango na sapin. Tango ba remplacer yango na sapin
boye bamabonza wana bato église catholique bamonaki ete baleka kati na kotia na esika ya biloko wana ya kolia batia mbuma oyo ya pomme. Mbuma wana ya pomme bango batiaki ntango batuni bango botuna bango bakoloba ete ezali mbuma oyo Adamu na Eva baliaka. Boye awa totelemi nano po ete biso na bino toleka kati na kososola mpenza eloko ya liboso. Nzambe mutakelaki banzete pe bambuma ya kolia. Mbuma oyo Adamu na Eva baliaka ezalaki mbuma ya pomme te. Bible epesi kombo ya mbuma wana te. Pomme oyo biso toliaka ezali yango te. Po ete soki ezalaki yango ngai pe naliaka pomme mingi. Do bato nyonso to bakolia pomme mbe bazali ya kobunga liboso na Nzambe. Mbuma wana ezalaki pomme te. Ezalaki nde mbuma ya lisumu eloko ya liboso. Biso lelo oyo mutu moko ayebi yango te pe Bible pe etanga pe kombo na yango te. Eloko ya mibale nzete yango oyo ebotaki mbuma ezali nzete ya sapin te. Ezali nzete oyo ebengama kaka na kombo nzete oyo epesaka boyebi ya malamu na mabe. Kasi kombo penza ya nzete yango biso na bino toyebi te po ete Bible epesi kombo na yango te po toyeba yango lelo oyo. Alors église catholique ezwaki nde banzete oyo bango bamonaki ete bazalaki nango posa penza nzete wana ya sapin pona nini po ezali nzete moko ezala moi makasa nango ekawukaka te. Ezala malili makasi banzete nyonso tu makasi ekawuki yango makasa nango ekawukaka te. Yango nde bango bazwaki yango balobi ete eza nde nzete oyo yango ezali kaka na makasa. Ezala mukolo ya moi, mukolo ya mvula, ezala mukolo oyo ba neige kweyaka banzete nyonso ekawuki yango ekawukaka te. Elingi koloba ete nzete yango nde bango bazwaki yango batia yango na plasi ya nzete oyo Adamu na Eva baliaka mbuma. Lelo esengeli biso na bino toleka kati na koyeba ete okoki kozwa nzete na yo ya sape oloni yango soko ozaka nango na kati ya lopango likambo eza te. Okoki kolia pomme na yo likambo ezali te. Kasi likambo ezali mabe ezali nini? Ezali ete likanisi pe posa wana to pe bokoko wana ezali ya liloba na Nzambe te. Na ebandeli ezalaki bokoko ya bacelte ndenge bato basalaki yango toyoki bango bauti koloba. Bacelte bazali bato oyo basambelaka moi lokola Nzambe na bango pe bazana binzambi ebele. Soki yo okoki kosomba sapin mokolo ya Noël otia yango na kati ya ndako na yo mokolo yango ozali kosala bizaleli ya bacelte na miso ya Nzambe. Nzambe aza komona yo ete yo ozali celte. Elingi koloba ete otie Nzambe ya solo pembeni olandi binzambi yango okoki kozwa nzete wana po ete osala bizaleli oyo bango bazalaki kosala na date kaka yango wana date moko wana. Na ntango yo okotisi yango na kati ya ndako na yo yeba ete yo okabwani na Nzambe. Eloko ya liboso eloko ya mibale sapin yango iyo sengeli olatisa yango babiloko ya ngeli oyo tokobenga décoration bangelingeli wana ezalaki kotalisa mabonza oyo bacelti wana bazalaki kopesa na binzambi na bango. Tango yo ozali kosala yango elingi koloba ete na molimo ozali kosala penza yango pe ezali pe koleka lolenge wana. Eloko ya misato boye tango moto azwi bambuma wana ata yango eza nango ya plastique bato basali yango atie yango na kati ya nzete yango elingi koloba ete azali koleka kati na kotalisa penza ndenge église catholique esalaki yango ete nzete yango ekomi nzete oyo Adamu na Eva baliaki mbuma. Likambo ezali ete ezali molimo oyo ezali na se oyo ezali kotinda yo sala makambo yango po ete euti epai na bato ya Nzambe te. Tango ozali kosala yango ozali kosalela molimo wana yo na molimo wana bokomi mutu moko. Eza mokolo oyo bazali kosala feti ya Satana. Molingami na kati na nkolo Yesu Masia. Yango esengeli biso na bino toleka kati na kofongola miso. Likambo na likambo linko leka kati na kosalela motuna. Nzambe asepeli na yango to Nzambe akosepela na yango te. Moto oyo nyonso to akosalaka feti ya Noël ayeba ete azali libanda ya Nzambe. Moto nyonso tu akozwa sapin akotisi na ndako na ye mokolo wana le 25 décembre po ete ezali bokoko ezalaka bongo yeba ete na tango wana yo ozali susu mokristo te okomi nde moto ya celte okomi bacelte okomi na binzambi pe Nzambe na yo azali moi. Pe eloko mosusu ezali ete nzete yango ezali na forme ya triangle to basonge misato mpona kotalisa ete ndenge bato ya katolike balobaka ete trinité balingami na kati na nkolo Yesu Kristo
tolobela nanu likambo oyo toza kobenga trinité. Trinité ezali nini? Trinité tomoni yango kaka na kati na binzambi te, kasi trinité pe elobami na kati na église catholique. Boye ekosengela pona biso topesa nanu liboso ndimbola na yango. Ndimbola ya trinité kolandisama na bandeko na biso ya catholique elingi koloba ete Nzambe azali se moko. Kasi na kati na Nzambe azali tata, mwana pe molimo mosantu. Bango misato nde basali Nzambe se moko. Boye tata azali kati na mwana, pe mwana azali na kati na tata. Boye molimo mosantu azali molimo ya tata, pe molimo ya mwana. Boye wana ezali ndenge Biblia eza koleka kati na kolimbola ndenge nini Nzambe azali. Nzambe azali se moko, kasi na kati na Nzambe tata azali, mwana azali, pe molimo mosantu pe azali. Boye tata azali Nzambe, mwana azali Nzambe, molimo mosantu azali Nzambe. Boye bango misato bakoki kokabwana te, pe moto moko te akoki kokabola bango. Ata moko na bango oyo azali nesika moko songolo, toleka kati na koyeba ete mibale oyo pe mosusu bazali wana. Soki Yesu Masiya ayaki na kati na mokili mpona kotatola sango malamu pe kobikisa bato na mokili, esengeli ya biso toleka kati na koyeba ete kati na ye tata azalaki pe molimo mosantu pe azalaki. Boye nde yango wana Biblia azali kolimbola biso Nzambe azali ndenge wana. Yango wana bato na église catholique bapesa yango kombo ya Trinité. Boye tokei lisusu komona mo oyo bakobenga Trinité na kati na binzambi. Na bamboka mosusu na binzambi mosusu oyo bazali Nzambe penza ya solo te, bango balobi pona bango bayebi ete Trinité elingi koloba ete ba binzambi to banzambe ya mike misato basangani. Nde yango bakobenga Trinité na ba binzambi mosusu epai na bango. Yango wana bana na Nzambe penza oyo ya solo bayambi Yesu Masiya na bomoi na bango lokola mokonzi pe mobikisi na bango bazali koloba boye. Biblia epesi kombo wana ya Trinité te. Esengeli na biso toyeba ete kombo wana ya Trinité euta na kati na Biblia te. Pe Biblia pe epesi biso pe yango te, tokomona pe yango na kati na Biblia soki moke te. Yango bana na Nzambe balobi ete ekosengela na biso malamu mingi toleka kati na kotatola to pe totalisa Nzambe ya solo na ndenge kaka Biblia azali koleka kati na kotatola to pe kotalisa mokili. Biblia alipesa kombo na Trinité te, kasi Biblia eza koloba ete Nzambe ya solo azali tata, mwana pe molimo mosantu. Boye bango misato nde basali Nzambe se moko. Sengeli ya biso toleka kati na kosuka wana. Pona nini? Po ete tomoni kombo wana ya Trinité ezali pe na binzambi mosusu, pe wana pe eza na bandimbola mosusu. Nzokande ndenge Église catholique eliki kati na kolimbola ndenge Nzambe azali, ezali penza ndenge Biblia ezali koleka kati na koloba yango penza. Kaka nde loko ya mabe ezali ete po ete Église catholique abambi ndimbola wana na kombo bakobenga Trinité. Bo yango ezali koleka kati na kopesa pokoso kati na biso bandimi bayekoli bana Nzambe ya solo, pe ba binzambe mosusu ezali lokola tozali kowelela kombo wana. Et puis moko na moko apesi yango ndimbola o ezali ya ye. Mokili ezali kopesa yango ndimbola pe ya mokili na kati na ba gouvernement. Tant baza kolobela Trinité elingi koloba ete na kati na gouvernement misala misato esangani po eteleka kati na kokamba mboka. Tozwi lokola soki bazwi lokola ministère ya défense, bazwi lokola ministère ya information, bazwi lisusu ministère mosusu otoki kopesa lokola ndimbola to exécutif basangani misato nde basali gouvernement pola kotambusa mboka. Wana pe bakobenga yango pe Trinité. Boye tomoni ete ezali kopesa kpakoso. Boye bana na Nzambe mosusu yango bakolobi ete kombo wana ya Trinité ezali diabolique, ezali malamu te. Esengeli na biso penza bana na Nzambe ya solo toloba kaka oyo eza na kati na Biblia. Nde bongo tolongola kombo ya Trinité, kasi totalisa Nzambe ya solo ndenge penza Église catholique pe ezali kotalisa yango
yango kasi kolongola nde kombo wana ya trinité elingi koloba ete biblia elobi boye na mokanda na Genèse chapitre 1 na verset 26 bien elobi ete faisons l'homme à notre image selon notre ressemblance. Bien elobi ete Dieu dit nzambe moko alobi faisons l'homme à notre image. Tosala moto na elilingi na biso. Selon notre ressemblance. Kolandisama na lolenge biso tozali. Nde na verset 27, Bible lui était et Dieu créa l'homme à son image. Nzambe moko ndesima akeli moto na elilingi na ye. Selon sa ressemblance, kolandisama na lolenge penza ye nzambe azali. Balinga mina kat na nkolo Yesu, mena ibandeli na verset 26, tuza komona ete Bible za koloba. Die di, nzambe moko alobi. Créons, tosala moto. Towana tosala moto. Nzambe moko azalaki koloba na nani. Azalaki kolobela na nani. Alobi ete tosala moto. Yango wana tangu nzambe za koloba ete tosala moto elingi koloba ete nzambe moko wana azali koleka kati na komilobela na oyo misato oyo bazali kati na yende esali nde nzambe azala nde azali koloba ete tosala elingi koloba ete tango moto akelamaki tata mwana pe molimo mosantu bakitaki nde bango misato basalaki moto kolandisama na elilingi ya nzambe to pe elilingi na bango pe kolandisama na lolenge na bango bazali. Tupe na kolandisama na lolenge ye nzambe azali. Elingi koloba nini? Poto sosola yango malamu awa na mokili, Bibi elobi na kati na mokanda na 1 Jean chapitre 5 verset 7 à 8. To sengi bandeko nyonso tu oyo bakomona yango na kati ba Biblia na bango te, bakende koluka yango bakomona yango malamu ekomami na kati na Bible oyo tokobenga na lopoto Bible Thompson. Okomona pe yango na kati na Bible Colombe. Pe okomona pe yango na kati na Bible Épée. Pe okomona yango pe na kati na Bible Osterwald. Okomona yango kuna na kati. Me kasi na ba version oyo mosusu tokomona ete verset yango bakati yango ndambo. Elingi koloba ete bakati yango kitendi oyo okomona tina ezate mo comprendre ezali te po ete bakati yango bazalaki na posa kutu ezala te. Verset wana eza koloba nini? Na kati mokanda na 1 Jean chapitre 5 verset 7 elobi boye. Elobi ete na likolo dans le ciel il y a 3 qui rendent témoignage. Ezali na misato oyo bazali kopesa litatoli to kotalisa litatoli. Ya liboso le père tata ya mibale la parole liloba oyo toyebete liloba azali Yesu Masia. Pe oyo ya misato babeti zali molimo mosantu. Bango misato nde bazali se moko. Yango tuza koloba ete Dieu nzambe azali moko kasi na kati na ye tata mwana pe molimo mosantu bazali nde basali nzambe moko. La Bible continue na verset 8 elobi ete na se ya mokili sur la terre il y a 3 qui rendent témoignage. Ezali pena biloko o misato ezali kopesa litatoli se ndenge moko. Babandi kotanga liboso balobi ete l'esprit to molimo, le sang makila o eza kotalisa âme et puis l'eau pe mai. Et les 3 sont d'accord. Misato oyo bazali se moko to pe basangani to bayokani. Kasi poto mwana biloko oyo misato awana kati na mokili. Epai nini to epai ya nani tokomona makila mai pe molimo oyo esangani tokomona nde na kati na nzoto ya motu okomona ete moto na kati na ye azali na mai azali na makila pe azali na molimo yango nzambe azali koleka kati na koloba ete tokela moto na elilingi na biso elilingi elingi koloba ete libanda na yo oza na motu oza na makolo oza na maboko oza na monoko oza na matoi ya koyoka wana nde bakobenga elilingi. Mais au bakobenga la ressemblance de Dieu, elingi koloba ete kokokana na nzambe, elingi koloba ete nzambe Dieu moko na kati na ye azali tata mwana pe molimo mosantu. Biso pe na kati na biso moto azali na mai na makila
pe na molimo oyo soki tokenda kati na mokanda na 1 Thessaloniciens chapitre 5 na verset 23 kuna lisusu Biblia efongoli yango ndenge biso ndenge moto azali ebia lobi ete moto azali ndenge nini tokomona yango kuna na kati makomi mpona kokende na mokuse Biblia lobi ete moto to Biblia eza koloba ete tika ete nzambe aleka kati na kobatela bino na lolenge ya malamu kino ekozonga nkolo Yesu Masiya bojali na bino to bomotela bino oyo esalami na nzoto, le corps, esprit, molimo, et l'âme, et limo. Nyonso tu eleka kati na kobatelema na mokolo oyo nkolo Yesu Masiya akoya. Elingi koloba ete na kati na moto aza na nzoto, moto azalaka na esprit, pe moto azalaka na makila. Soki moko na eloko oyo elongwe, moto akoki susu kozala motu te, na zwi lokola ndakisa. Soki moto babimisi makila nyonso na kati na ye ata nzoto zeli malamu moto akokwea pe akufi akotambola te akovivre te akoloba te akomi moto akokufa. Soki batiki makila batiki nzoto balobi balongola esprit ya motu bamema yango elongwa o bakobenga ete moto a perdre connaissance akokwea ata azali kopema nzoto yango bomoni yango eza akokwea wana me bokomona moto yango atoza kobeta ye akoyoka te po ete esprit ebimi na kati na esprit ezali te boye azali kaka moto akokufa. Soki balobi ete batika makila batika na molimo ya mutu kasi balongola kaka nzoto moto pe akoki koleka kati na kovivre te po moto aleka kati na kozala moto oyo aza koloba kotambola mai na makila na nzoto esengeli biloko oyo misato ezala esika moko nzoto mai na makila to pe nzoto âme elimo na esprit molimo nyonso tu ezala esika moko nde bongo moto atelemi akotambola palobi ete azali mutu moko. Balingami na kati na nkolo Yesu Masiya soki tokeli lisusu na kati na mozindo tolobi ete soki yo lali pongi nzoto moto elali na ndako na yo kangi porte bien olali me sima obandi kolota ndoto na ndoto za komona ete nakendaki na esika boye na lobi boye na sali boye tango moto akoloba nini sikoyo nzoto ebandi koloba lobi ete na loti ndoto na moni munoko penza ndeza koloba mutanga za koloba ndeza liye nzoto ndeza koloba ezali ye mutu amoni na ndoto ke akendaki na esika moko akoloba te ke molimo nanga aloti amoni ayemta kendaki moto akoloba kaka ezali kaka ye nde moto aloti pe amoni pe kuna tango mosu pe soki bitumbe bimaki bato mingi balota ndoto tanga lamuki bazalaki kobunda pe babetaki likofi esika na paza koyoka pasi tango ya telemi alamuki nde bongo pona kotalisa ete moto akelami kolandisama na ressemblance ya nzambe linkoloba ete akokisami na nzambe ndenge nzambe moko na kati na ye tata mwana pe molimo mosantu azali nde balobaki ete tokela moto kolandisama na notre ressemblance ndenge biso tozali nde misato ande esali nzambe moko mutu mpe azali ye moko me na kati na ye moto azali lokola na biteni misato. Balingami na kati na nkolo Yesu nzambe alingi biso mingi esengi toleka kati na kososola tolobaki ete tosuka bobele wana ekozala malamu kasi soki biso tozwi tobambi yango mpe tokoki mpe kobamba yango kombo ya trinité mutu tobambi mpe kombo ya trinité mpo misato na kati nende esangani esali mutu moko kasi soki tokenda lolenge wana bato na binzambi mpe bakokenda balolenge wana ekozala kpokoso ekozala mbindo yango toza koyoka ete bato mosusu oyo bazali bato na katholike te baza koloba ete trinité ezali diabolique. Balingami na kati na nkolo Yesu Masiya yango nkolo Yesu Masiya azali koloba na kati na Jean chapitre 8 verset 32 ete vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira bino bokoyeba solo pe solo akokangola bino po solo azalaka nde mutu yango na kati na Jean chapitre 14 na verset 6 Yesu Masiya alobi ete ngai nazali solo nazali nzela pe nazali bomoi. Donc solo ezali bongo nkolo Yesu tanga azala koloba ete bino bokoyeba solo pe solo akokangola bino eli koloba ete bino bokoyeba Yesu Kristo pe Yesu Masiya nde akokangola bino. Yesu Masiya azali liloba ya Nzambe ndenge wana bandeko na biso na kati na nkolo Yesu Masiya yo nanga soki tozali ba chrétien eza pona Yesu Kristo soki ngai no tozali ba chrétien eza po te biso tondimela nkolo Yesu pe tolandaka ye. Soki yo landaka nkolo Yesu okokangama na liloba na ye pe okosala kaka o ye alobi kasi o bato na mokili balobi te to bato na mokili basali te.
boye ndeko na nga na kati na nkolo Yesu ete liloba na Nzambe lobi penza bongo biso tozwa bokoko oyo ezali ya bato ya binzambi to banda kosalela yango biso toleka kati na kozwa ndakisa wana ata bango batiaki biloko na kolia lokola biso to kosala lokola bango na bilembo wana pe na ndato bango basalaki linkolo ba ete soki yosali yango okomi nde moto wana ya celte na miso ya Nzambe yo kabani na Nzambe na yo balingami na kati na nkolo Yesu Masiya eza likambo ya pasi eza likambo ya esengo te tango moto abungisaki elanga na Edena oyo ezalaki paradis na ye eza likambo ya esengo te likambo ya pasi Nzambe okaki yango pasi na motema na ye mpo na biso mpe balingami na ngai botala ata bafoto oyo wana yango ezali Adamu na Eva tango babenganaki bango bomitia na esika na bango ese bazalaki na esengo te po ete babungisaki penza oyo ezalaki bomengo na bango mpe babungisaki bonzambe Nzambe akabwanaki na bango azala lokola mwana oyo baboti na ye babengani akomi psiko ye moko kotelengana eske eza penza ngonga oyo moto aza na esengo kosala fete na ngonga wana boye ntango bato ya katolike bazwi nzete wana balobi ezali nzete oyo tozali kotalisa elilingi ya nzete oyo Adamu na Eva baliaka pe bambuma oyo biso totie wana eza bambuma oyo kotalisa ete oyo Adamu na Eva baliaka ezali elilingi epi na kati na yango bakosalela feti nde na kati ya feti wana nde nzete yango ezali molingami elingi koloba ete mpo na yo ezali nde ngonga ya esengo nzoka nde ezalaki ngonga ya esengo te nani na kati na bango nyonso tu bazalaki wana azalaki na esengo soki tozwi Nzambe soki tozwi Adamu na Eva soki tozwi na Satana na kati na bango nyonso tu wana nani azalaki na esengo na makambo yango elekaki Nzambe azalaki na esengo te azalaki na mawa pe na pasi soki tozwi Adamu na Eva bazalaki na esengo te bazalaki na pasi moto moko akoki kozala kaka na kati na esengo ezalaki Satana po ye moto ayebaki ke soki akosi bango soki bango bakwei oyo ekokomela bango ekozala kufa kasi tala ete aye kokosa Adamu na Eva alobi Nzambe alobaki na bino solo ete soki bino bolie mbuma ya nzete oyo bino bokokufa Eva pa alobi oui soki tolie yango tokokufa Nzambe apekisi biso banzete mosusu te balingami botala ete na kati elanga na Edena ezalaki kaka na nzete wana ya kufa te nzete pe ya bomoi ezalaki kasi mpo na nini akende kolakisa bango nzete ya bomoi te alakisi bango nzete ya kufa poposa na ye ezalaki ete moto akufa kokufa ya moto ezali kobanda te tango moto akwei pe bapundi akufi te moto kokufa na ezali kobanda tango moto akabwani na Nzambe na ye nde wana kokufa mobimba yango wana mingi bazali kokotisa kufa na bandako na bango pe kufa na bomoi na bango tango yo leki kati na kozwa nzete wana yo okotisi yango na kati ya ndako na yo osaleli bizaleli ya baselte boye yo kabwani na Nzambe na yo kufa ebandi nde wana ezali kufa mobimba balingami na kati na nkolo Yesu Kristo moto azalaki na esengo ezali nde Satana po ye azalaki na esengo mpo na nini loko ya liboso po ye azalaka na bokonzi na tata na paradis ya likolo tango ye asali bambeba kuna babengani ye babwaki ye tango ye na kati na mokili nde akuti moto na bomengo oyo Nzambe apesaki ye azalaki na esengo te alingaki ete oyo ekomelaki ye mpe ekomela moto yango aye kokosa moto tango moto mpe akabwani na Nzambe ye asepeli me tala balingami na biso tango Nzambe abengani Adamu na Eva bazangi bomengo pe nyonso bango bazalaki na yango ata bilamba ya kolata Nzambe ne moto asalelaki bango pe apesi bango boye Satana ye lokola azali molimo azalaka liboso angelo akoma sikoyo Satana molimo mabe nde ye moto azalaki na esengo eza nde feti na ye balingami bokanisa lisusu na kati mokanda na Luc chapitre 4 Bible elobi ete na kobanda na verset 1 kokita tina se Bible elobi ete Yesu Masiya amemamaki na molimo mosantu po ete akende na esobe po akende kobondela pe kokila tango ye azalaki kuna na kati na kobondela pe kokila eloko nini esalamaki Bible elobi ete Satana ayaki komeka nkolo Yesu ayebisaki ete soki ofukameli ngai nakopesa yo mokili oyo mobimba po ete epesamelaki ngai balingami ngai na yo tomituna motuna est-ce que solo vraiment ete mokili epesamelaki Satana
nzambe akelaki mokili mpo na satana te nzambe apesa jamais satana mokili feti oyo bacelte bazali koleka kati na kosalela bazalaki kosalela yango nde satana botala babilembo ezali komona na eloko ya liboso bacelte wana bazalaki kozwa moi lokola nzambe na bango bazalaki kozwa nzambe akela likolo na sete eloko ya mibale bango bazalaki kobonza bamabonza likolo ya nzete yango eloko ya misato bato ya katolike bakiki kozwa kaka nzete mpe datu wana baye kotia yango lokola neti datu Yesu Masiya abotamaki eza lokuta ezali bongo te Yesu Masiya abotama na datu wana te mpe asenga mpe biso te ngai na yo tosalela ye feti ya mbotama na ye Yesu alobaki ete bosalela ngai feti ya kufa na ngai mpo ete mokolo ya kufa na ngai yango ngai namonaki pasi mpo na bino nakangolaki bino na kibowumbu ya satana balingami na kati na nkolo Yesu bandeko na ngai tokota na kati na mozindo Yesu Masiya ye kolongola biso na kati na pasi pe na bowumbu wana oyo tokweyaka na yango na kati na jardin d'Eden akufi na kati na ekulusu azongiseli biso bokonzi wana kasi tala mayele mabe ya satana na nzela ya eglise catholique eloko nini ekoleka kati na kosala asali ete bato mokolo wana le 25 décembre bato bakabwanaka na nzambe liboso ya nzete ya sapin e bazali kobina mpe koleka kati na kosepela soki nsima le 25 décembre Yesu Masiya aye yo okozala wapi molinga bina kati na nkolo Yesu ezali feti ya kopola feti ya salite ya esengo te bazali kokanisela mpe kozongisa bato na se na bokonzi ya satana Yesu Masiya asalaki kokangola biso na bino molimo mosantu aleka kati na kosunga biso bandeko na biso yango tozokoleka kati na kobelela mpo ete biso tozwi mayele ya koyeba makambo wana na mayele na biso te tolo makanisi na biso te molimo mosantu nde motu afungoli biso mayele mpe akambi biso na liloba na nzambe mpo na tina toleka kati na kososola makambo yango mpe tobanda koganga yango sikoyo yango tozali kosenga na bino bandeko na biso na kati na nkolo Yesu boleka kati na kozwa video oyo bopesa yango epai ya bandeko na bino nyonso tu moto oyo akozwa video oyo na nsima ya feti wana ya Noel sungama na molimo mosantu senga bolimbisi loba na nzambe nkolo na regrete nasalaki mabe mpo ete nayebaki yango te awa ngai nasosoli nzambe na nga nazwi décision ete nakabwani na sapin wana nakabwani na feti wana nakabwani mpo ete ntango na kosalela yango naza kokabwana na yo bandeko na ngai na kati na nkolo Yesu Masiya Biblia elobi boye na mokanda na Jean chapitre 8 verset 44 bozali na satana nde azali tata na bino mpo ete ye uta na ebandeli azali mokosi mpe bino mpe bozali kolinga toujours bokokisa mposa ya motema na ye oyo ezali kokosa mpe koboma mpo ete ntango ye azali kobuka lokuta azali mpenza kobimisa mobimba ya motema na ye ndenge yango ezalaka uta na ebandeli ye azalaki mokosi mpe mobomi na ebandeli wapi ebandeli yango ezali nde na jardin d'Eden uta na ebandeli satana azalaki mokosi mpe mobomi akosa Adamu na Eva mpe aboma bomoi na bango liboso na nzambe nde na nzela ya likambo wana nde kufa ekota balingami na kati na nkolo Yesu ezali elilingi ya kufa nzete ya sapin feti wana ya Noel ezali feti ya satana moto aza kokabwana na nzambe kaka na bopete boye baza kokabola wana nzambe ndeko na nga atako liloba na nzambe ezali koloba olingi nzambe afungola bato mayele na fason nini mpo ete bato baleka kati na kososola Yesu Masiya azali bolingo alobaki ete esengeli ete sango malamu ekoma na mokili mobimba bato nyonso bayoka yango bongo nde na nsima yango bongo nde na nsima yango suka ya mokili ekoya natondisemi na esengo mpona kokanisa lisusu verse oyo tala bolingo ya Yesu Masiya alingaki ete ata basekele oyo ebomba na bato bakoki kolia kati na koyeba te ebima mpo yo na ngai tokangolama balingami na kati na nkolo Yesu awa ye akobimisa basekele nyonso elingi koloba ete azali koya sikoyo alingi te ntango ye akoya yokende na lifelo mpo koloba ete ngai nayebaki te yango wana nzambe akobwaka mbela nzambe azali kobelela molimo mosantu azali koganga na nzela ya basali na nzambe solo basali na nzambe oyo ya solo na nzela iloba na nzambe bobima na kati ya makambo wana
Ba pasteur oyo bakosalelaka basapin bafeti ya Noël. Ba oyo bazali ya Nzambe, oyo bakoyoka mbela oyo, bayoki liloba oyo ndenge yuti kolia kati na kobima, bosenga bolimbisi, bokena beglise na bino bosengisa pe bana na Nzambe bolimbisi, boyebisa bango solo ndenge boyoki koyoka awa. Kasi ba oyo bazana bango ya Satana, bakoyoka te pe bakoboya. Pona nini po ete bazana posa kokokisa posa ya mitema ya motema ya tata na bango po ete azali nde tata na bango bazali basali na ye. Comme lokola lelo oyo nkoyesi masala baki nini na tango ya mikolo ya suka basali ya lokuta bakoya bakotonda mokili, basali ya Nzambe ya lokuta bakomi ebele, beglise ya lokuta etondi ebele, ba oyo nyonso tu bazalaka banganga kisi, ba oyo nyonso tu bazalaka ba magicien to batu na soloka, ba oyo nyonso tu bazalaka ba mandona, ba oyo nyonso tu bazalaki kosalela babinzambi tomonaka bango lisusu te bakenda wapi bango wana nde lelo oyo balata ba cravate basapatu baveste bazakosi bango wana nde lelo oyo bamibambi kombo ya bapaster bapotre baevangeliste nakoloba bapotre nyonso te bapaster nyonso te me nakoloba ete na kati na bango mingi ya mabe bazali. Na kati ya beglise lelo beglise mingi ya mabe ezali. Tolobela na likambo ya église. Église oyo ya nkolo Yesu a partir ya lelo oleka kati na koyeba yango. Ezali te oyo ezali ba bâtiment ba mur oyo batongi oyo batie ba couleur ya kitoko batondisi ba kiti ya malamu ezali wana te. Église ya nkolo Yesu ekokufa jamais suki mokete. Église wana penza ya Yesu ezali nini ezali ndenge nini ezali nde ba nzoto na biso bana na Nzambe ba oyo bayambi lo bana Nzambe na kati na solo ba vrai bana na Nzambe ba yambi molimo mosantu oyo ba ndimaka kaka liloba na Nzambe oyo balandaka kaka Yesu yende oyo bazwa te pasteur a remplacer Bible que mon pasteur a dit pasteur na biso lo bakaboy non bana Nzambe ya solo bazaba oyo Bible lobi nini oyo Bible lobi nde bango yango bakotana misala nde bongo bango nde wana Yesu Kristo akobenga nde église na ye yende bango nde Yesu Masia akoya kokamata balingami tozali ebele bana Nzambe oyo ya solo esengeli yo soki yo za na kati makamba basapin ndengo yo ki explication soko za mwana Nzambe ya solo mibimisa kuna pona kusukisa Yesu Masia baki ete Satan azali mokosi tata ya mokosi soka za kobuka lokuta azali penza kobimisa motema na ye mobimba balinga mina kati na nkolo Yesu tala nanu sapin tala nanu feti ya Noël na kati na yango nyonso tu esalami kaka na lokuta ya liboso Yesu Kristo abotama na ye te mokolo le 25 décembre ezali date oyo baselte wana bazalaki kosambela Nzambe na bango ya moi pe binzambi bakopesela ye ba mabonza na nzete wana bango bazwi batie lilingi ya sapin wana ezeli loko ya liboso eloko ya mibale tata Noël wana ye azwa esika ya Nzambe pona nini lelo oyo ekoma ete bana fo basala mikanda batindela ye ete atindela bango bakado pe azwi pe na courage wana aza komibimisa asali pe secrétariat mobimba ayambaka ba enveloppe elingo tete lokola mabondeli ya bana balingami est-ce qu'il y a azali Nzambe azali o bakobenga na français usurpateur ayibi identité kombo ya bonzambe to ya Nzambe abibambi oza ko kana Père Noël ezali représentation ya Satana to elingi ya Satana inde azali komibimisa lokola nde azali tata oyo akosalela bato bolamu nzoka nda kosalela bato bolamu te eloko ya misato ayebisi baboti nyonso bakosa babuka lokuta epa ya bana na bango ike yende moto ayelaka bango bakado pe eloko mosusu ete bakado yango bakende kotia yango na se ya nzete yango ezali adoration tala penza ndenge makambo yango esalamaka ozwi kado okende kotia yango na se ya nzete wana po loba ete ezali ngai te moboti ezali nde Père Noël wana po ete mwana asala nini po ete mwana apesa Père Noël wana merci po ete aadore akumisa ye Nzambe oyo apesi yo bana Nzambe oyo abateli libota na yo bandeko na ngai mvula mobimba nde yo otindi bana na yo bapesaka merci epai ya Père Noël oli kolakisa bango kopesa merci epai na Nzambe osepeli penza okanga motema obuka lokuta liboso ya bana na yo
oyebi na yo ete eza na ngo ya lokuta pe eza pe bongo otiki ezala nde bongo na mbongo yo nzambe apesi yo pe na pemo nzambe azali kopesa yo eloko penza yo moni ete linguli osala ezali yango wana eloko mosusu feti yango mpona nini ezalaka kaka le 25 décembre ntango tolingi tobanda mvula ya sika ezali mpona ntina na kotalisa ete mvula oyo ya sika bozoleka kati na kokota bozali kokota yango elongo na nzambe akela likolo na se te bozali kokota yango elongo na satana oyo azali binzambi ya moi nzambe ya bacelte ye moto akotambola na bino elongo mvula oyo mobimba oyo ya sika bozoleka kati na kokota na yango balingami na kati na nkolo yesu tala lokuta mosusu bakozwa yesu masiya ya bebe yesu masiya oyo ya ekeko batie ye wana baloba ete oyo eza babambeli nde oyo wana ezali nde yesu molingami na nga yesu kristo oyo ya biso azali bebe te yesu masiya akufa na ekulusu na age ya 33 ans azalaki mobali engambe kasi oyo wana ya yesu wana ya bebe wana buta wapi balingami na ngai yesu yango ya bebe wana depuis babanda makambo wana ya Noël azalaka kaka bebe akokola mokolo nini yesu yango wana ya bebe ya Noël azalaka kaka bebe akomata na ekulusu mokolo nini po ete biso nde tobikisami na ekulusu na kufa ya nkolo yesu masiya yango alobaki ete bosala feti mpona kosepela kufa na ngai kasi na mbotama te kasi oyo wana batika ye bebe mpona kotoloba na bino nini ezali message subliminal oyo batindaka ke oyo ya bino yesu ezali ye wana akobikisa bino jamais na kati ya feti oyo po bebe akobikisa yo ndenge nini ifo akola nano nsima na ye kokola ifo akende kokufa na ekulusu oyo wana depuis mokili ebanda azalaka kaka bebe akobikisa yo mokolo nini akobikisa yo te ata bitumba ekoti aye aza bebe yango azali yesu masiya ya solo te balingami na kati na nkolo yesu masiya tozali koloba boye na motema pasi kolela na pota na motema na kombo na yesu masiya nzambe apambola moko na moko merci boye nzambe apambola moko na bino bisika oyo bosili koleka kati na kozwama na mokili mobimba oyo molimo mosantu asungi po ete boleka kati na kolanda biso na nzela na etanda oyo ebengami na kombo na CTVC, la chaîne de télévision chrétienne, la révélation de Jésus-Christ, tope kobimisa mabombami ya nkolo Yesu Kristo. Nzambe apambola moko na moko bisika bozali na bandako na bino na kati na mosala boleka kati na koyeba ete nkolo Yesu Kristo alingi bino na biso alingi biso mingi koleka alingi biso bana nzambe mingi koleka alingi penza libota ya nzambe mingi koleka oyo bino na biso tozali kolo apambola bino nyonso na kombo na nkolo Yesu Kristo. Merci. balingami kati na nkolo Yesu soki bolingi bomona bamateya na biso na kati ya YouTube esengeli kobeta awa na moteur de recherche CTVC, la révélation de Jésus-Christ. Boye, bokomona, ba chaîne oyo mibale ekobima na esika ya liboso penza. Bongo, bokoki kopona chaîne oyo CTVC, la révélation de Jésus-Christ, ya lingala, tope ya français, elongo na bamateya na yango penza. Bokoki pe kosabone pona kobanda kozwa basignal soki totie mateya ya sika. Bokoki pe koklike awa na elembo oyo ya mosapi ya loboko pona koloba ete na sepeli. Boye YouTube akotindela pe bandeko oyo nanu bamoni mateya oyo te pona ete bamona pe balanda yango. Ezali façon pona bino pe ya kopanza sango malamu ya nkolo Yesu. balingami na kati na nkolo Yesu tozali kosala musala na nzambe po na mbongo te kasi ya ofele
lolenge oyo nkolo na biso Yesu Kristo a lobaki na biso ete na mokanda na Matthieu chapitre 10 verset 8 na pesi bino ya ofele bino pe boleka kati na kopesa ya ofele. Boye chaîne oyo ya télévision chrétienne oyo eyebani na YouTube na kombo ya CTVC, la révélation de Jésus-Christ, elobi na bino ete Kolo Yesu alingi bino mingi. Boye bandeko na ngai tokutana na ba video oyo mosusu. Kolo apambola moko na moko. À bientôt. Yesu Nzambe pitata bengayo pinzambe Yesu Kolo pitata bengayo pikolo Yonatata muzamoko Oyo amoni tata Nzambe Nanzela na yo tozwi maloba ya tata Uzali kembo ya tata Nzambe Uza mwana oyo Nzambe abota Ozali mobimba ya tata Nzambe Mbona yo eleki bako onyoso Tata loba banjelu basanjolaka yo Mokitani ya biloko nyonso Osukola masumu na biso Yesu bonambe na yo ezali ya libela mokonzi na yo ekomela seko liloba na yo nde esimba mokili okambaka libota na yo na boyenge bene Yesu olingi oyo eza na sembo oboyi oyo eza na mabe yango Nzambe na yo basala yo epakolami koleka bikelamu nyonso Kolo okelaki mokili na ebandeli na maboko na yo sala mapata Kolo okelaki mokili na ebandeli na maboko na yo sala mapata mokili mobima ekobeba nango
kosala mosusu kasi yo kobongwana te ozali na yo ekosila te ofandi na loboko ya mobali ya tata na kiti ya bokonzi na ye na bisika bileki likolo mokonzi ya bato mimeka kolo okelaki mokili na ebandeli na maboko na yo sala mapata mokitani ya biloko nyonso kosukola masumu na biso